Pla bongo lokola Papa nakosi na nga te Te lisolo bato bayebi baloba ngo Ah, bakonfirma yango. nakosi lokuta okosi. Naningisi kaka Zaire. Okosi na yo olingi okosa okonfirma. Eh, oya moto mabe eh. Wana alokwa de carré. E naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire. Nayebi kaka aza bien. Voilà, euh, toke toke malemi malemi na suka émission na biso. De carré mpenza o. De carré bashia napesi ye mbote. Napesi mbote lisusu na nani? Gologota, Gologota, eh, Logota bata, Logota bata, Gologota, Gologota, eh, Logota bata musolo, eh, eh, Logota bata musolo, eh. Voilà, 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 voilà. Bon week-end, bon week-end à tous et à toutes, mesdames, messieurs. Bienvenue chez nous, Vérité News Télévision, à la présentation, c'est votre humble serviteur, Décaré Bachia, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambe. Je vous dis un grand merci, grande ma joie de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez, où vous le captez en ce net moment. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à tous les gens de partout au monde, Kinshasa, Brazzaville, Paris, États-Unis, Canada, Autriche, Belgique, par-ci, par-là. Je vous dis un grand merci. Merci d'avoir choisi Décaré Bachir pour vous informer, pour vous faire des analyses équilibrées, des analyses très, très intellectuelles, parce que ici, chez nous, on fait toujours l'effort. Ya peut-être vraiment intelligence, na mwa buzoba na biso moke, to chape mayele no na kati ya likambo yango. Donc bref, aujourd'hui, Décaré Bachir, je serai vraiment très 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 clair avec quelques pendant quelques minutes. Je ne vais pas traîner parce que le week-end par rapport à samedi, le pas week-end samedi, week-end penza eh ba ba lelo, heureux mariage à vous, heureux ménage à vous, bato pe ba fêter l'anniversaire lelo, joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de Karibachia. Voilà nos sincères condoléances aussi le plus attristé, ba famille tout baza éprouvé, ba va être cher na bango. Au nom de Vérité News officielle et toutes ses personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, merci beaucoup Bagota la Biso na Kinshasa, j'ai dit un grand merci et aujourd'hui, nous sommes là pour vous tenir compagnie, pour vous dire qu'il y a des choses à se dire pendant un moment, on doit en parler, on doit en discuter par rapport à makambo. Moi minga koloba si je ça belé belé. Mais dans une sujet moi oyo eza somo nalalaki na balamusa naka décarré bachel lamuka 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 makambo eza lamuka lamuka makambo eza na lamuki mpona salema parce que nango ki mariage aza témoin ya libala ya frère nanga kobala lelo. Voilà, heureux mariage à vous mon frère. Balobi lelo mpe célibat ekokweya likambo monene boye. Voilà, merci beaucoup à celle qu'on appelle E2 Gaboué, trois fois star, la maman. Un grand merci à vous, Madame Roquet de Paris. Merci beaucoup à vous, Madame Alima Kamara. Je pense directement à ma tante, Tata la de prix États-Unis, fanatique numéro 1. Décarré, il y a le roi, Décarré, comme va YouTube. Donc voilà, Allégresse Mukendi. Ya Mireille, Allégresse Mukendi de prix 001, Arota biso, balobi, mikolo, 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 photo PC comment est par rapport. Photo bamba ya Mireille komba sika. Allégresse Mukendi, photo le combo par rapport à et solo le point solo le c'est bon. Donc c'est la vie que et solo la finance c'est bon pas quand même il faut bamba le moment par rapport à yo. Voilà, je dis un grand merci à tous les abakouks du monde entier, balinga deux carré bachia. Je pense aussi à mon ami Atikangate Sandrine Chitenge, rien que la crème est fraîche. Sandrine Chitenge nanga, la crème est fraîche. Voilà, merci beaucoup. Naye. Voilà, j'ai dit encore une fois, à deux carré bachia, 1m70, 1m par choc Kingo Mwambe. Donc je suis là pour vous parler de beaucoup de choses. Mais avant de continuer, de consommer film na biso na kombo ya amour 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 trahi amour séduction trahison. Voilà, et écrit par Sila Bisalu Nzambe ya ba écriture. Mais on a déclaré Sila za Poutine te Sila za Nzambe na bango. Donc Nzambe na bango ya Sila Bisalu ba bien Sila Bisalu Beckham ya mabele. Botu na black abenga ya mabele pourquoi? Aime sarabiso. On a un dossier, on a un dossier, on a un dossier, on a un. Donc voilà, merci beaucoup à la deux carré Bachia. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires. Ça nous fera énormément plaisir, énormément du bien. Voilà. Je dis que quoi encore à tous les Abakouk. Opération au Mamou International à lancer qui pour 1 dollar, 1 dollar Abakouk, tout Abakouk nyonso partout aux Ali. So monde tcha 1 dollar, tcha 100 dollars tcha, ou tcha 1000 dollars tcha, ou tcha 2000 tcha. Et ben il y a 1 dollar matin. Donc totya mpe tolakisa, tolakisa bango ke toaka ebele, tolakisa bango ke tolaka partout, tolakisa bango ke tolekaka bango na bato, tolakisa bango ke biso toaka ebele, toaka mpe partout. Ok, voilà. Bon, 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 toloba, toloba te, il faut toloba, parce que dès bachar avandi bo na classé par choc, obi par choc, oclassé par choc, boza mosala nde na classaka par choc boye. Déjà la base naza kuna te, nde naza awa. Décarré bashia eh, naka 1 mètre 60, elaka 1 mètre 70, naka 1 mètre 70, 1 mètre 70. Nga je suis décarré bashia. Donc oyo nyonso koloba kutu kutu belge, je m'en fous. Lamba lia na oya te. Yo nde otala ngo, nde otya commentaire mabe na, tele, na, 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 na telefone na yo. Nga kutu ni chaud ni froid. Nga bose susano te, bofingana, bofinga na bino. Nga kutu ni chaud ni froid, naza décarré. Boyokela matisa yango à chaque jour nde nasala yango, nasala yango. Nga nasukisaka bino motema o nga te. Boya ye, makambo eza bon. Lala besoin bobengelaka bacommunicateur tout ya belle, baya bazwa kiti bavanda. Bobenga bacommunicateur tout ya belle, bozwa kiti bovanda. Boyoki kuna te, belle akoma obenga bato. Boyoki te, nabamba bino capture. Boyoki te, capture boyokoni kuna te. O ngai nano informe bino, belle akoma oluka réconciliation. Bayebisi bino te, abengaki mura na ba 4. Boyoki te, o kozala mpe no explication. Bwa mpe bato bokoyeba mpe nyonso te. Ok, bokoyeba mpe nyonso te, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait logique. Bwana mpe bato e boza bato, bwa mpe bato saluka bino, bwa mpe bato bokoyeba mpe nyonso te. Attendez, bwa bato, bwa bato ti, bwa bato ti. Mais fana bamba bino ka capture, naotombola yango asu croix, naoluka, nazomona, naotombola yango, nabamba bino capture. Boyoki te, tongani na informe bino. O boyoki te, capture zila. Bomoni capture, bomoni capture oyo te. Bela koma obenga bato batya na se, bayaki na kati na conférence, banimero ebele ebele awa. Profil ya belle eza garçon, eza tonton akufi, Junior Nzambi. Non, eza Junior Nzambi, eza Junior Nzambi. Profil eza ye te, ya WhatsApp ne te. Siko bino nyonso babizengi, baclochard ala nyonso bozalaka pembe na tata belle, mosala na bino nini? Mosala na bino nini? Kaka koyaka kofingaka bato ya lacan, kaka koyaka kofingaka Sila, kofingaka Theresia. Bino ba bofinga nao Theresia, bino mpo boexpliquer so makambo ya bijou. Lelo soki bele akomozwa monopole, akonga tia na se na bato balobelaka Sila, acomprendre ke rando eyeke na niveau ya likolo, akoka charge te. Soki lelo bele azwi courage abenga moko, après tous makambo nyonso eleka, après bavoice na baaudio toyoka ya bele na réseaux sociaux, Mour abimisa, est ce que bele aza moto atombola telefone abenga Moura? Est ce que bele aza moto abenga, asala appel conférence? Eyindeli ye. Omoni awa toyaki na réseaux sociaux, monde akilibi bino totala, toloki YouTube eza ya biso te, YouTube eza ya mutu te, YouTube eza ya mutu te. Soki lelo bele azwi courage ya kobenga Mura, batya na se, batya na se. Bato nyonso bamanipula bango na facilité te na vie. Eh, conseil gratuit eza mpona motu nyonso: lingaka motu alinga yo na bolingo naturel, c'est très important. Lingaka motu alinga yo na bolingo naturel. On ne force pas l'amour, s'il vous plaît, mesdames et messieurs, on ne force pas l'amour. L'amour est naturel. L'amour, lope aza conseil, eh, s'il vous plaît. Bato baotala nga, bozwa lope na ye na analyse te, lo na ye na conseil, naosolola mpenza na tata belle. Tata belle, zwa na okiti, vanda, lingaka bato balinga yo. Moni bato te balinga Sila, bato balinga ejouela. Sila apesaka motu mbongo te, lokola mabe te. Sila apesaka motu mbongo te. Eza kaka ke tolinga Sila na bolingo ya solo, tolinga Sila na bolingo ya solo, sans arrière pensée, sans oyo eloko, sans, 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 sans. Toyebi ke tolingake na bolingo ya solo, toyebi ke aza nango tolia, aza nango mpe te, tolia kaka na nsima na ye. Tozwa ba Edwige Kabwiko na nsima na ye, tozwa ba Roquet de Paris na nsima na ye, tozwa ba Olga na nsima na ye, tozwa bato ebele na nsima ya mamsuka wana. Ye takabeli ne biso te, mais bato ne babaku, babaku baza ebele, ba partout. So lelo dekake bashia na mata avion, c'est grâce à Sila, mpo nazalaka bakuk. So nazalaka bakuk te, nangaka masanga avion. Nanga matisa nga avion. So nga nakenda Brazzaville, akota na ndako ya madame Rokia na madame Alima Kamara mpo nazala bakuki. So baku nazwa so lelo na nsima ne mpe bastar Braza baya pese mbote na Paris. Na nsima star Braza nde nakoma pa madame Alima, lelo nakota pa madame Rokia, lelo nalia na bango mesa moko topartagea. Mpo nini naza Abakuk? Abakuk eza grâce, Abakuk eza ngolu, Abakuk eza kozala eza en fait obi kozala Abakuk elobi te ke elobi te ke so nalingi neti so na warrior, so naza gaulois to so naza spiritas, il faut erisaka bilanga. Non, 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 c'est pas obligé te, aza obligé te. Oyo osalaka wana eza kosomba mitema bato baolingo par intérêt na bana, bato balingako par intérêt. Yo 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 somba onga oprouve mokili, olakisa bato nga nde nasungaka mokili. So olandi kaka, et pourtant mokili, so olandi kaka osala makambo ya mokili, bamona nga okommettre kaka baproblème, okometaka baproblème matin, midi, soir, parce que osala des choses mokili etala, bamona ke oui, nga nasungaka, nga na aidaka. Non, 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 lingaka bato. Oza na parti ya tata ben avandeli no quelque, après nazwa baclochard na ye bino, boza boza kimia, naozongela bino ka siko kaka na émission, naoyela bino bino kota parti suka. Oza conseil ya tata ben, ntango okabelaka bato bambongo wana, okoma kokabela bacomédien, osomba bacomédien mosusu bazanga maloba ya mibali oyo bandaki korespecte kala. Neti ngai bandaki koza, j'avais beaucoup d'estime na tonton wana, na estime esila, naomamoneka normal aperda. Baomar ka bongo bazwa baplace na bango, mais baomar, tonton Omar aya akuta bato ebele na maboke, akuta bato oyo eza mabale perdu, eza na mokolo nango, akuta bato ebele na maboke, mais ayiba bango nyonso makolo, asimposa. Omar abandi théâtre na nsima bato ebele ti abandi théâtre na nsima bato ebele, mais tala lelo évolution pa ya tonton Omar, eza très bien. Omar aévoluaka bien, aka na baproblème ta kotaka na babétise à la compte. Mais yo tata bel, mpona bato balinga yo, okoma kopesa bato mbongo, okoma kosomba mitema bato, okabela bato ba 50, ba 40, ba 100 dollars. Soki ntango oluka réconciliation na moko ti obenga mpona na ti bobengaki wana, baenregistre bino, boyebi te mokakama na nga, bozwaka émission ka mingi te. Eza moka baosengo deya na versions officielles, il faut ozwa kiti babi prière emanke bango. Moka de la presse baosenga o nayebi ke obelaki, obelaki, mais ozongi déjà, donc baosengo déjà babi ke prière emanke. Ntango yo obenga Mura, obenga Mura pourquoi? Po ebi bien ke Mura alobela da asila, akochange nene position mpe su te. Moni biso tokoma lokola bato ya Barcelone, topola, toganye, toyaka babarcelonien nde bazalaka kuna. Biso toza bato ya Madrid, toganye, topola, toyaka bato ya Real de Madrid mpo babarcelone miko baopola, baolongwa te. Un vrai fanatique, un vrai fan alongwaka équipe te mpo équipe epola. Non, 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 soki waki fanatique te, yo faut équipe, faut qu'on a niveau ke bopola, mais bopola, mais bozaka wana, bopola, mais bozaka wana, baotya bino babi neti bata Paris foot baza wa ya Kisasa, babone nanga Kisasa boza wa. Soki oza botoba maboko ya neti moto bato babeta Paris foot, ata azopola, ata azokata bapapier, aza kaka wana na mesa winner, aza kaka wana na mesa ye winner kaka. Chaque jour azoparie, azobetaka mundele, abike un jour mpe na olia mundele. Bato sila nde aza ndeti biso nde toaboyi na zone na biso. Moto akobalolela sila mandoki siko aza nano te, aza mpe nano te, namoni mpe te. Bokanga parso, bokatelanga dans les jours à venir. Pourquoi? Parce que tolinga sila biso moko, toza bafanatique, toya biso moko na bapropre volonté na biso. Tomonake te mwa mwasi bafingaki asali nini par rapport eloni bongo, omemisaki bankolo ala ya buzoba la con. Non, non, il faut toya todéfendre ye nde bamour bamour baoke epa na oti. Mour azala epa na oti, oyebaka valeur ya mour te. Ntango azala epa na yo, onga kosangisa, onga koutilize ye. Mour aboyi koutilize dike te, koutilize nga te, s'il vous plaît, ma chérie, okoutilize nga te. Ngai nga bautilize nga su te. Mpona outilize nga seke faut koma na niveau élevé. Ero mour abeta masolo ya bapoto, ero mour azoluka akende poto, ero mour azoluka banzela makambo ebele, abwaka terrasse. Yo ozoyela biso badistraction lelo ke soki o bobenga mpe bosala réconciliation, likambo nini? Réconciliation ya likambo nini? Ntango otindaka mon ami madame convent spécial besenga nde akende kofunda Mura, akomisa Mura ntina parquet, oyebaka te ke bozala besoin réconciliation. Yo yebi te ke so ofundi mutu na parquet eza neti obomi mutu mbala moko. Kofunda mutu na parquet eza koboma mutu mbala moko. Ntango bofunda, bomema ye ti prison, mwana na azoluka vine na moi. Mura wana aza na amwa liboso ya libota na ye. Bapapa batalela, bamama batalelaka, baleki batalelaka. Azoluka vie na ye, aluka luka, azongi Kisasa. Yo okende ofunde mpo aloba makambo eza ya solo oyo mozo santa ridicule, parce que soki ti bofundaka ye wana, seki bozali baconcerné. Mpo soki balobi olika bakoseli yo, olanda yango pourquoi? Soki olanda yango, soki wana ya solo, bino boyebi, bolanda yango, bopesa yango accès, boyebi ke oui, c'est vrai, bondima, boasime, bondima, boasime. Oyo asimaka te, non, c'est ridicule. Il faut assumer tes propos. Assume, bébé, assume mpenza, assume, papa, mama, assume. Yo koluka leo réconciliation te, réconciliation eza te. Tika no kobenga moko mpo bakoridiculiser oka bongo. Obimisa bato no na bamatere, ozobimisa bato na yo bamatere, bakoka kobunda komba cage te. Bitumba oyo eza na bakolo nango. Gaz Mayemba ayemba e yoka Gaz mautangani kutu Samarino awa ozoboyanga butu na bakolo nango. YouTube na bakolo nango, bato bayebi koloba na makambo baza. Biso tomonda veri veri, obengaki to obengaki te, bokokolaki to bokokolaki te. Likambo nene boye, bokokolaki to bokokolaki, kaka bakokokola, eza nde likambo ya kokokola. Bokokolaki to bokokolaki te, so bokokolaki, ndimaki bokokolaki, soki obengaki, ndimaki obengaki. E nadega nasala no moto ya ngai décarré mpo mwaka garçon mwa shoko boye, 1 mètre 70, nabwaka parcho kingo mwambe kingo ekatana boye. Nga décarré, fo nabwaka elo mo awa na lipeka, nabwaka elo mo, ifo elo mo epolisanga koto oyo, napolisa mo elo mo bekoto epola. Abwaki koto oyo, napolisi mpe koto, fo nakoma napolisa ngo lokola président Flavien Mwaba. Ah, bwaka mo elo mo bekoto ebwaka nga esalaka sila e moyo bisalu e yoyo, nakobanga eloko te. Sila Bisalu azali bekame yoyo, sila e yoyo, nakobanga eloko te. Sila Bisalu azali hey. Ye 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 Bisalu e yoyo, sila e yoyo, bashi ya kobanga eloko te. Esibi azali nako ye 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 bino bino. Ntango yo, ntango ozobe obengi mura, yebisa biso bakoselo likambo to bakoselo te, mpo mura na intérêt okoselo likambo te. Mpo na obengaki ye, mpo na obengaki ye, mpo soki obengaki ye mpe te, banda kala mura avanda tikala oloba makambo te. Soit alobi ako abike oui, parce que tu l'as appelé. Assume, ndimaki obengaki, mpo ntango obengaki ye wana, soki obenga yo te, obimisi bato ya clochard na yo, balobelaka wana bafaible. Olakisi mpenza baka baclochard, olakisi mpenza baka ba sans esprit. Mpona moto ya esprit kuna te, mpona niveau masasi ya likolo boye, moto akokima te. Rando eza résistance. O rando ata olobaki neti onga na retiraka likambo nalobi te, nalobi yango piau, ata tokosololaka mesi nalobi e mafula mbalia pas midi chez quelqu'un, pas midi mpenza chez toi. Oyo naloba, naloba na mpe na eloko ya koretirer te, eloko ya koretirer eza te. Soki tosola, tosolo, tobomi bamoto, ok, c'est bon, mais na koretirer eloko te, mpo esi naloba. Tosali ndeni après ah bomi biso, toza na biso na makasi te. Oh, 1 mètre 70 degare bashia nga ti obengi appel conférence, okotisi bato basoba, baboma moto te. Yo koboma moto te, mpo soki obomi moto, otie bijou ya bijou wapi? Soki obomi moto, otie nani wapi? Koma fio nani, Davina, otie wapi? Soki obomi moto, otie Viviane wapi? Yo soki obomi moto, otie Gi wapi? Soki obomi moto e, okotia bango wapi? Bato balandaka yo na nsima, bato balobelaka, otie bango wapi? Tala, omoni, avosala likambo, tala ata bato bana nsima na yo. Avosala likambo, tala bato bana nsima na yo. Avobenga mo afa kopenser na bato bayaka bafingaka bato, baclochard na yo wana, babizengi wana baza na nsima wana, oyo bayaka kokosela bato makambo ya lacon. Opense na mabandi wana te, pourquoi? Opense na camarade na nga Remy te oyo aperce na kimokolo te pourquoi? Likambo monene boye. Opense na ye te pourquoi? Pense na bango. Mwana oyo oyo babengani théâtre epesa ye chance te boye. Kona ezala nani? Koma garçon azala nani? Théâtre epesa ye chance te. Garçon théâtre eboya, théâtre epesa ye mokongo. Azwa te na théâtre, théâtre eyebi ye kasi garçon azanga wawu na vie. Ba garçon bazanga wawu na maboki. Yo yo basala na wawu na émission. Botia wana ba wawu na émission s'il vous plaît. Bo déclarer wawu. Botia wana déclarer wawu. Et ta ba garçon bazanga ba wawu. Azanga wawu, azanga wawu. Yo zanga wawu. Tala Abakuk zano. Abakuk. Abakuk. Opération Tchela déclaré wawu. Tchela kala ba déclaré wawu. Déclaré oza garçon wawu. Po kobwaka pare-choc bozaka wawu. Kobwaka mandefu, kobwaka matama boye. Kozala matama boye. Yaka wawu. Kozala ba choco elongi mapeka choco moko. Eh, eza travail. Eza travail kozala ba chocolat moko boye na mapeka na nzoto naza couleur moko ozomona maseki. Oyo ba travail boye na beta na nzoto. Botia na wawu s'il vous plaît. Botia na wawu. Ah, boyaka déclaré wawu. Tata Belle, zwa kiti. Yo ti ozwi ozwi maboko obengi mura. Otenaki compte na mwana oyo bobo abengana na maboke. Garçon mokusa mandefu salito oyo bobo abengana na maboke. Otalaki ata ya bijou te. Ah, tata Belle yoka mawa. Likambo nene boye. Boya ye. Makambo eza. Otenaki compte na bango te ndenge nini, oyokaki bango mawa te, tala ata nsima, tala rétroviseur. Otala ba clochard wana. Bato balobelaka wana, bato bazanga ba ba sila makolo soso, sila makolo soso, sila makolo soso. Oh, makolo poussière ya tata Belle bomona yango te. Koconduire ba erreur bozo conduire botinda botinda mwana na erreur. Davina. Davina ntango azo ya nsima manque sila. Siko yo ngo beta ngo beta ngo nsima mabe. Yo ngo beta baninga nsima mabe. Nsima mabe yo ngo beta baninga lelo. Yo ngo bongisa na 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 bato balobelaka sila. Yo siko ngo tika baninga na ignorance. Elongi ngo sala wana. Elongi ngo sala wana. Soki lelo bato mosusu bafinga me bafinga mpona kombo na yo. Soki lelo bamura bamura bafingaka ye matin midi soir pa ba clochard no alemba wana. Omonaka te. Omonaka ti otala kozala na bango oaffichaka na bango bomataka bokitaka oyamba bango na ba restaurant opesa bango okabelaka bango bozwi. Sikoyo lelo ngo beta nsima mabe 6 ma baluka 8 soki mpe 6 ma baluka soki 6 3 soki 9 6 soki mpe baka 9 6. Yo ngo bongisa bato lelo yo yebi te soki bafinga Thérèse eza mpo na yo ocréela makambo ocréela Thérèse na ba groupe yango ocréela ya bijou. Sikoyo yo olingi obongisa na mura lelo, est-ce que yo oza moto akobongisa na mura? Yo nde bokenda na mura emateki bomata bokita bokota mabe, yo oyo okobongisa na mura lelo. Yo moni lelo posa mura, okomi na posa mura lelo te, yo okoka posa mura lelo te bébé. Mon amour, mon affection, yo sikoyo te bébé. Yo mpenza na mura sikoyo te, bino na mura sikoyo te, po bokende bongo. Bafinga mura mpo na yo ti. Ba clochard na yo, bafinga mura mpo na yo. Yo ti obengi mura appel conférence, olingi osala botya la paix, la paix eza te. Aba l'hypocrisie, tobona biso hypocrisie. Hypocrisie eza te bébé. Mon amour, hypocrisie eza te. Toboyi. Mura changer na ye te po azonga kuna. Elo elo da so sanzi bazongela yango te. Mura da sanza bino famille libota. Mura sa sanza bino. Abi bino lisu te na vie na ya bo. Lokwa bo na ye bino. Donc bo éviter ye s'il vous plaît. Bo benga ye te. Besenga nde ntango amata na live. Nakangisi bango. Ça reste lui. Kamala Dorcas Bolokoko amata bino batia. Etikali Bolokoko tokobaluka. Ah bébé, oza mokolo yo mokolo makasi ma charrue. Bundaka na camarade no samedi bomesa bosaba bino bosaba ki camaraderie na bino na basamu kuna ba camarade ya samu. Oh, ya ero boloko kola makambo ebele aza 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 ah kamala nga ezomata nga kaka likambo yango ah moninga ezomata mon ami Dorcas bolokoko eh kamala nga ana na makasi te ana na makasi te yo lelo ongo tya na se te yo okotya na se sikoyo te bebe yo sikoyo te yo fo ya nanu yo fo pia biso toi tu, tu, tu nous dois des explications bébé mon amour mon affection oh ma charue tu nous dois des explications s'il vous plaît yo fo pesa biso na baexplication mpo na likambo oyo il faut expliquer biso yo bokangisa bamura bomema mura place ya pasi mama amour asepela te papa na amour asepela te baleki ne basepela te bo bafanatike bo biso bacamarade tosepela tosepela te oyebi bapongi biso tozanga bapongi tozanga tobengana mwana bakangi batama tala boye luka panta yo basuka tosala na nzela parke wana ye basuro toza na nzela parke kolanda moninga tobenga oza wapi na makala toya na bamalika kotala mwana na makala yo yebi bapasi otya biso na mitema malika tiki bebele toya na makala yo yebi eh, yo kamada kamada bamalika oyo ya mwasi mosa toka na ye komona nora kalonge voilà toka na banora kalonge tokenda kotala mura ba arline woko yo ba difficulté biso tokutana nango yebi mpasi otya biso yo lelo ngo tya na se yo kotya na se te bebe yo otya na se te yo fosaka likolo yo te elombe yo na bilombe na nsima na yo yo na basarati bango ba bilombe bango ba top level te lokwa bango baza bilombe fo baza babunda résiste babeki rando ya résistance bokobunda ti na suka moto akobanga nabi moto akobangisa moninga aza te tozaka na mode video yo yo olobi biso mpe toyo tolobi o oh. botyelanga wow s'il vous plaît tata garçon wow botyelanga dekare wow lelo bokomaka dekare wow bokomaka wow donc soki bokomi kaka wow na sa bwaka bao na émission bakomaka dekare wow ala grâce mokeni tyelanga kaka wow bakomo ah bato bakomaka wow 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 baka dekare garçon wow eh tala ba garçon tala ba fille ba garçon bazanga ba wow na vie yo oza na wow yo so batya yo wow wow yo batya na wow na vie fana kimia silama ko silama silama na biso silama ye bino fo bosilamaka siko babizengi wana balobelaka o wana mwana na bobo abengana maboke velanga président bobo manoka na, na bela yango ah! boni boni basango ya gabi tumba tumba e boni boni basango ya dati kitambala boni boni basango ya banani baka na poto nzambe princesse illustre du trône naomi barcelone boni boni basango na bango boni boni basango bato baka na poto bacomédien nzambe baza mpe ebele bato bakoma mpe ezokima mpe eh, nga bongama na bosanaka bato ya poto bato ya poto baleka mpe ebele nakoma kobosana naka mutu s'il vous plaît boépargne nga lelo botya bomatisa bino bokomatisa volume te bebe bino bokobenga moto akoyamba bino aza so bobengi lisusu enregistre bino deuxième fois na tour nde ba audio mpo ba audio nana nango napelisa bluetooth napelisa bluetooth bomiyoka tondimaka parti yango kaka lelo mpo bakolukisa nga kaka lelo bakangi nga lobi yo bakanga nga tokota parti bomiyoka awa bomiyoka na audio Bo éviter nga ko. Bo éviter poso na pelisa bluetooth eza mabe. Yeya. Bino lelo bofinga mura na bo mema mura na, na parquet. Mura na lelo so akota parquet mpo na bino famille maboma boyaka bofinga bozwi bozwi bafina no bazanga mibali ya bango moko bana prama mibali baprama je t'aime baye babandi kofinga bato à la conf attention défiance bofinga bato bino bofinga bato basoni to mpe nini bino bomonanga déjà nanga na mbinga nano 1 mètre 70 nabwaka kingo mwambe kingo ekatana navandisa mandefu esika moko yo mo moto avandisaka mandefu esika nasa mandefu sa mbuma e naza muye natobola nabwaka tatouage eh. Ibanga linzanza nido oyo tobenga kobel. Naza kobel te. Eh. Nga na fraise au caramel. Nga na gâteau d'anniversaire, gâteau ya papa, gâteau chantilly. Nga. Oh. Ya yo otyanga ndenge nini? Otyanga wapi? Kotyanga bityatya te. Nga fo placer nga mpenza idira. Oh, otyanga wapi? Namata bino eh. Namata bino eh. Boka posa bokanga nga kaka botikisa. Boka posa natika YouTube eh. Awa zone na biso. Ah mama Therese eza te te. Toi na dossier ya bijou. Botika ba échappatoire. Bébé, pas d'échappatoire. Ya bijou. Ma chérie, pas d'échappatoire. Ya bijou. Mura pa bia oyamba ne bino ta bona ye botika obenge ba dérangement alingi te. Ana eloko bokobongisa te si bokenda da mabe ekenda da bongo bomata bokita donc on s'en fout, on s'en fiche. Bolamba bolia tokoya te. Abona ye nga camarade na ye nazwi monopole. Ayi nanga camarade na nga ke oloba kuna nga mura nakoya na nga na conférence na bango te balamba balia ata balabi Yesu Kristu batie ba ange Gabriel batie ba ange tout toza te kama na bona ye ayi oya nini abo abo penza ana muninga na oya te likambo monene boye eh, tala mino adekare nzambe naka nzela lini boye ngai monoko moke boye lèvre oh, naza boye ndenge nini nzambe kama na mbala lekoci ozomona te ka moninga na yo oza mdoli ndenge ninga oh, naza moye likambo monene boye boya ye makambo eza na mata bino eh. Na mata bino eh. Mu abo penza. Ana na yesa bino abona ye alingi te. Alingi na ye te. Abi eh so bobenge ka su turo bomiyoki. Kwa audio atisaki na deka kotia audio wana te par rapport kwa bato mosusu babengaki nga na mpe par rapport na oyo moninga na yoki. Mais so botie su makelele boye lisusu tata bel. Tata bel. Benga Sarah Bunda. Benga mwana bobo abengana na groupe peut-être epesa ye chance te mwana na mandefa mibandi naza na lemba. Benga ba clochard na basi wana ba fier bazanga mibali ba problème ba je t'aime wana baya babunda. Benga bango baya babunda. Benga bango baya ofinga sila. Baya ofinga sila. Tosepelisa shosho. Abika bofinga sila sikoyo boyebaka esila na ba chaussure ya sika no alati te. Ana ba sac ya sika no alati te. Ana ba perruque ya sika no alati te. Boyeba, eh, boya ofinge fo bo mama bino alata ba vêtements ba ba 1000 $, ba plus de 1000 $. Aya na ba sac ba plus de 1000, aya na ba sac na ba na ba ya ba griffe na ba facture s'il vous plaît. Aya azoya, aya boya boya na ba preuve. Boya mobimba. Na oyesa aya boya boya na to ba sac sac. Ba fi bazawa. Ba fi bazawa. So ba fi bazawa ba manif ba se manifester. Ba fi pendo ba oyo ba ba mama ba sac. Oyo bakota ba ba maison minene na poto. Tato to baso ba sac. Saki te sac. Saki te saki. Na bi saki te ma sac. Sac à main. Omemi sac moninga mwasi moninga mwasi abi moninga mwasi amemi sac. Obwaki ta moninga mwasi abi ke moninga abwaki talon. Olati perruque moninga mwasi alati perruque. Yo otya perruque wa. Yo keba. Sila, eh boya mama sila, boyaka mobimba. Oya koya ndambu. Tozonga na film. La, la justice de Dieu. Tozonga na ba film, amour séduction. Tozonga na ba film ya suka awa. Bomona bomona ba talon eh. Bomona ba pantalon ba jean eh. Bomona ba semble. Bomona ba robe. Obangaka mwa mwasi na pardon. Nga mona lobelaki na bangaki na okeki na somo. Ebongo bino. Boni buzoba boye. Boya eh makambo eza.